comme d'habitude, nous sommes journaliste Nabino, Mireille Deuxième Regard. Naïbique, vous êtes là, Kabiso. On a eu des fans, on a fait là, beaucoup. Nous sommes Mireille Deuxième Regard. Nous sommes journaliste. Et ça, on a bien ma casse, on a benga, peine à bien en tout cas. Et ça, on a bien vraiment, fan Nabiso. Merci. Pour continuer pour l'andabiso, n'a pas de news officielle. Et ça, la bien ma casse. Ici, le président Maï Sabé, Montazali, et c'est Pisakae. Ici, le bureau n'a pas mobilisé, ça, il n'a pas sonné ensemble. N'a pas somma d'abord, tout va au cacabier, et on l'a habité, au bafan, en tout cas, et ça, la cabine, c'est son mini. N'a yé mon trésor, mal. Ici, Kazali, et ça, la caisse, c'est mon boss. Respect na moto à futao. En tout cas, président na ngai, mon boss na ngai, trésomba. En tout cas, il faut la kaka. Correction, tout le monde a correction. Bon, on continue na l'isolo na biso. Les gens n'ont pas mobile moko à Benga Kinga, à Zepeka na Bamboka Libanda. Benga Kinga, à Mekaki, Kosola na moi. Abi maman, Mireille Deuxième Regard, journaliste na biso. Nazana motuna moko histoire moko nazo pesa yo meka ko partager yango na bandeko mususu to meka na koloka bango konga moko nazo kokati maintenant efike ça va c'est bon de to meka ko sola yango wana lelo na ye ko présenter bino lisolo yango boloka histoire ndenge atuna kinga motu ayebisi nga lobi pona nini bandeko mibali bakomi kobebisa nzoto na bango na bakisi ekomi mobali po asangana na mwasi po asiba mwasi donc il faut amela kisi ya bongo ngai mpe etake mwasi nayokaki ngo na molai alobi asilisi nde nayebisi ça va lokola oyebisinga ngapi na omekosolola na bandeko mosusu nde yango na mpe lelo na ye topartage lisolo ngai na bino elongo ndenge tomesaka kolanda masolo na biso ndenge bomesaka kolanda nga mpe ndenge nayokaka bino mpo litoi moko elokaka antuka litoi ifo eyoka litoi moko koto so ezoyoka o koto mpe ezoyoka esalaka biso bien makasi ndenge tomesaka koyoka na ngai na bino ngai nayoki bino koto bino boyokinga koto esalaka bien bandeko na nga antuka mobali wana aleli alobi ye mwasi na ye donc ti aloba boye ezoderange mpo ide euti epa mwasi na ye na ndako abi mwasi ni aokoka lisusu te mwasi na ye akomi soki ye abeti ye poignet coup deuxième coup aleli mwasi aokoka te abi ye fuka asene si ontaza mwasi na ye na ndako abi baninga bakendaka na ba 5-6 yo sukisama na 2 eza ya bwana ngati nde yayebisi abi mama nde ezala ya bwana ote ndenge nde eza mwasi na nga tozalaka nayo eza mwasi na nga ya ndako ya makamu te eza mwasi na nga ya ndako tozolala tozalaka nayo yo oyo baninga bamelaka bakisi ya bikoko bazomela po nzoto eya makasi akokepa mwasi na ye avexe ebele bandeko na nga basi totindaka mibali na mabeti kisa bokoko eza na doste kisa bokoko baopesa yo bidon bamama tokobenga bamama banganga babengaka bamama banganga awa soka disanga yebitisi tokobenga bamama bokoko kwa akopesa yo bidon 5 litres eza na doste mélange dans 2 jours pour ikatano etelema ikatano esembwama mukongono esembwama erokipa mama obeta 5-6 soki koza mobali mpenza ya solo kokota nango ntina 10 wana sikoyo selo bamama wana ndenge bazopesa napesi kaka bamama wana bakomobebisa bana bato ya moke omwana moko ya moke ya 18 ans ok écoutez aomela kisa bokoko ok écoutez aomela agene ok écoutez aomela bawisi oyo makasi wana
Et ça permet de nous autres. Ok, écoute, j'ai une garçon qui a quoi? Elle a pécho, elle a le stade, elle a pécho, ah, pécho, on a un canaille, on a coûté qu'il y a un mot, on a quoi? Pécho, on a continué, faut attendre, puis on a bête à capoler, on a la pécho. On a peur, ah, puis on a acheté un moment à mal. Pour le moment, on a payé une bête à rater. Ah. C'est que nous avons des débats, trois ans à automne dans la été. Gapekaka, il faut faire tout. Il faut faire les cas. Donc il faut faire les kélémaïs. Il faut faire côté de l'ako, il y a côté ça. Keba baba, keba ozo baby sanzoto na yo. Ozo baby sanzoto. Kala kaka papa oye ko tuna biso mutuna. Atuni. Abi mama. Dès que vous avez la bakisa bokoko wana ilakisi nini nasala nini po nga pe nakoma lokola bango c'est que ifuna mela yango po mwasi nanga azodeklare non mwasi azodeklare azotinda yo na mabe soki aza mwasi malamu akoki kosombela memba soki ezaki mokongo nde eza na problème bakisi eza yango ebele bakisi eza ebele okoki koutilize etraité o mpe obiki esali yo mpe ozala moto qui te zaka kateke ife zala batangawisi wana omela biloko bukoko wana tangawisi c'est normal mais bakisi oya bukoko tooloba wana ya mabe wana oyebi dosi ya mabe ezodétruire nzoto eza kitoko te papa koyoka conseil ya mama ti mama soki azotino ya bakisi wana azotino mabe force ya nzoto ya moto ezalaka bien alors oyo baokende komela bakisi mpona ngai nayebi te sina koki kopesa bango kombo nini sina koki kobenga bango nini mpo neti nga Mireille deuxième regard soki omeleli kisi na oyeba ke oyo ameleli nga soki omeleli nga kisi oya kolala nga na kwiti na yo omeli no masanga omeli agene yo toko nyonso bino bomelaka eza yango te moteko basango basibaka mwasi na tendresse mwasi basibaka lokwa asoda te mwasi bazwaka ye malembe eza te ke ifomela kisi ya bokoko mpo ya olala mama eza te ke ifomela gene eza te ke ifomela batibo eza te ke ifomela batikata soki tikata te eza bongo te mobali fosela force nyonso mobali nzambe apesa yo mpo mobali nyonso ata mwana moke ya bebe era olamuka na ntongo ekatani etelemaka esembwamaka etelemi papa mama bwana bana mibali olandela bango na ntongo ba 5 heures etongo etanaka ata mama yo moto ozodeklare mobali no abetako mibale alemi 4-5 akobakisa esu mibale obe misato wana ezalaka ya ntongo ya olamukela ya wana mboka suka mboka suka ezalaka ezalaka apo oza nango ndako moko ya ekoti ebimi mposa kuta olamukeya te mama kobayaka te mibale wana nano ezalaka avant ya 5 heures akolandisa 3 wana ekomi 5 ekoki te mama oluka nini ozotinda mobali wapi adetruire nzoto lobilobi boza esika moko soki azokoka lisusu te moto kobima libanda tika papa vanda troisième wana ya suka ezalaka bien makasi taka mwana moke ya beba alamoi na ntongo melikata esengwani na ntongo alamoki likata esengwani bongo ya papa esengwama belimo ya papa mpe esengwamaka bien chéri bebe ndeko na nga mwasi tosalaka bapapa mabe toyoka bapapa baosenga conseil bapapa baolela papa azolela mwasi aotonda te papa azolela mwasi aotonda te take mama olobi nini yaya tika soki otondi te avant 2 wana 3 wana ya 5 heures ozwela mokele yango nde ezalaka suka yango nde ezalaka gu makasi koleka ya osukoli nango te ya ndenge ozalaki na salite wana ya 5 heures 3 wana papa alambisaka ezala excuse bolimbisaka bolimbisa yana lela ya dadi mingi mongongo se ekendaki mongongo eza te bolimbisa pardon bandeko na ngai
cas botina ba papa na mabete bino ba papa o bozo ke nikomela na ba jeune garçon bo ke nikomela mela avant 30 ans na bino boye bin sort ni ne la bino pour qui sont les gens na dosté boye bi sort ni ne la bino yango moni le biso ba kinwa ba africain tozo kufa ka bo vandika bo omona moto akufi vandika bo omona ba appliquer crise asali AVC oyebite nini yo sana nzoto na yo po ba biloko inconvénient wana yela yo okoyeba lisusu te tomona kaka oyeba bime na hôpital akoye nzoka biloko oyo omela odétruit nzoto na yo botika eloko wana botika yango mpo eza na dose te eza malamu te mobali c'est la force na yo ya nzoto mama so omoi papa azokoka te lukeli ayata tangawisi numéro na biso ezoleka wana ti so omoni tangawisi moye te bobenga biso na numéro na biso eza wana tokolakisa bino kisi nini bokoki kosala po ete papa atelemaka kitoko papa asibaka o kitoko ere azokota na kati ya evangile na yo oyokaka bien ye moko mpe ayokaka bien donc en tout cas nayebi te bandeko na nga neti nga Mireille deuxième année naza bosi namoni mobali akokoka te na koteya ye kaka na kotinda ye na mabe te na kotinda ye aluka bamama wana te na kotinda ye asomba batikata te na kotinda ye mpe na gene te nga mo nayebi nde na oswani mobali na nga po likaka notelema asibanga malamu na kotinda ye na mabe te bamama antuka boye bakorespecte bapapa mpe boye bakorespecte toi ya bamama bapapa bomela limelamelana te soki bomoni ezosimba te na mama bobeti de oyo ekotika bobeti yango na 5 heures soki bomoni avant 5 heures nde tokotaka wana na ebandeli ya masolo ebandeli ya lisano kwa na lipa te wana bobeti na ata 3 papa aza mpe makasi abetaka na ye abeti 3 mois de wana abeti yango na sengele donc sengele wana nde suka bis donc suka ya makambo sengele donc na sengele wana abeti yango mois de wana esalaka bien en tout cas bandeko na nga conseil na ye kopesa ndeko na nga mobali yango wana na mama bisika bazali en tout cas bobatela foyer na bino bozala malamu tika kolanda conseil ya baninga landa oyo ngai Mireille deuxième année nazopesa yo journaliste na bino toza awa mpo na bino donc soki omoni esimbi te benganga na numero eza wana numero ezoleka wana nakolakisa yo mama kisi oyo okoki kosomba mpo etraite mobali na yo po ete abetaka yo ata mwa 5 wana oyo oza nango besoin c'est normal ata nga so natondi te na odeklare na nga ata nga so natondi te na odeklare mais na otinda mela te na otinda mela te mposo natinda mela na obebisa mobali na nga buna ye mpe ochange po nga linga mobali azala buna naturel basi oza buna naturel esala bien ebosiba na wana likate ekoti na lipolo oyebi ndenge esalaka avant de écouter au moins et ça non maman au kukatenga mona zana au kukanisi denza melana ya suba au kukanati pardon ya nini na bien maman bande kuna mwasi na wangwa ubenga biso opesa bino to ezake to ese bino kisko yo ko sela papa poti amela amela na kobaka na komela po esala bien po ozala esengo po oraisonne esu mabe te do aza mobali na yo en tout cas merci mpona papa na biso en tout cas bino mpe boyoki yango soki bomoni mpe ke ça ne va pas botuna biso conseil tokopesa bino tomonani mikolo ezali koya na nsima kamera na nga na zana misabi ya talo somada mobali ya shoko frappa mpona manus officiel yango nde makambo yango nde donc en tout cas ko boye ete mpona manus officiel epa mon boss mbaye mbaye mon boss de moi respect mon boss ici koza bambote ebele bakamarade ya mon boss bafane na biso nyonso balandaka mpa na manus officiel nape bino bambote ebele na bosani te mama na ngai donc mama asalaka po nga deuxième regard nazala mama Angèle Poutou na France
napesi bambote ebele napesi la richesse bambote ebele asi mizolo bino to bolandanga tuka bambote ebele sina bike na continue boleke ebele oyo aza na posa ya libanga oyo aza na posa mika idete mega bwaka ye numéro na ngai yango wana abenga ngai okoyoka libanga na yo en tout cas ekorate te awa erataka te awa erataka te montage ekataka te libanga mira idete mega yo okatango esimba te même boss nanga bisika aza olinga te mon boss bisika aza olinga te na state mboka mosika likolo olinga te donc en tout cas boss na biso ezalaka bongo en tout cas ndenge olatisi biso na journée de la femme olesi biso olati biso bamama epesi biso valeur en tout cas mon boss esali biso esengo biso tumana mpa na manus officiel toabana na nde tolati esali biso bien vraiment merci mon boss continue kosimba biso kotika biso te toabana na yo biso mpe tokolemba te toyali tozali napesi bambote ebele na vie nanga modogo mongala moto alia limbanda na nzambo esika mona mobutu po alia sali mona mobutu mama bobila alambeli balie modogo mongala mwana Dallas yaya dofe mbula matali don napesi ye bambote ebele kaka donc vie na ngai jakati napesi so bambote ebele mpa vie nanga tonto Lacoste leka dide Lacoste donc bavie nango bazalaka apeti nango kia vie nake tournage nake mwa transport en tout cas bavie nanga bolimba peti na bino te donc Mireille Deze Mega yo artiste na bino journaliste na bino tozobunda kaka nzambe akotika biso te akosima biso toapembe na mobos trésor mbali tozanga te tokolela te te donc ezali napesi vie nanga ziko mbala bambote ebele bisika azali vie nanga ziko mbala motema ya mama Emerance en tout cas bambote ebele boza mingi so epike na bwaka bokoleka ebele bolimbisi me oyo aza na posa libanga numero eza wana abenga bamama Chateau Rouge napembe bambote ebele bino to en tout cas nalingi bino mingi bamama bapapa oyo bovandaka bolandaka biso en tout cas bambote ebele na bosani te trésor leka Lisette mwasi ya papa Vena Ibuni famille Bolumbe napesi bino nyonso bambote ebele donc na famille Bolumbe nape bino bambote Mireille Deze Mega artiste na bino journaliste na bolinga nape bino bambote ebele nayebi ke yo oza mpo na nga nga naza mpo na bino donc en tout cas tolingani tozala motu moko na pas na mamise officielle merci bayo